bande ko balandi ya kosamba eza te ono so bayebi balandaka biso na ba YouTube ya kosamba eza na mote to Yesus lisusu toye Kianzila TV Kianzila TV o bali kolanda biso bamona biso makambo na bevenema boliko mona bagag boliko mona makambo no so bino bolingaka omne boyebi ke na YouTube akotsa ke loko tel boye omona ona Kianzila TV o s'abonner massivement na Kianzila TV okozala desuke okosepela na Kianzila TV yenge Kianzila TV yende na makambo Kianzila TV na makambo Kianzila TV to s'abonner abonner faut penda massivement bele to konta contre Kianzila TV apublikala place au Kianzila TV yango yi ah on to bazuni mais na Kianzila TV to mona tout ko découvrir ba théâtre ba gag nyonso awa pe nyonso ko neti bon mona biso to basi je to sala mon habitude là d'aller travailler à ça là tous les acteurs de la télé pour les gars Kianzila TV il y a une formule sur ce point Kianzila TV c'est déjà donné. Mbote na biso na baladi na biso Kianzila TV Kianzila TV ezo sala musala na yango ndeka to prometaki bino to sala musala na biso. Kianzila TV ezali lelo na kati ya Paris. Kianzila TV ezali na surprise ya munene o bokondima te mais tellement tozali chaîne moko o tolobaki tolobaka la vérité toyembela bino bato o bayebi tina ya likambo tina ya kibonjambe tina ya bamboka na biso. Kianzila TV lelo eyambeli bino mutu munene muhumu na Nzambe mosali na Nzambe oyo sangoneke na Europe mobimba Amerique tina Afrique na kachopa lelo Kianzila TV eyambeli bino mbuta na biso pasteur mosali na Nzambe moto na Nzambe muhumu na Nzambe pasteur Francis Lola mboto na papa pasteur papa pasteur ezali sengo Kianzila TV mbala liboso leka na chaîne na biso ezali sengo ya koyamba yo na kati ya musala na yo ozali muhumu na Nzambe pesa bande ko na mbote o bazo balande Kianzila TV bande ko na pesa no mbote donc yengeta mbote donc na kombo ya Nzambo biso tondimela Nzamba tumutulendo Nzambe ya ba o bako na biso bandimela ki tondimela ka yende ya mokili ikolonasi pasteur obangisi ngai po olobi yenge pusikili to bi yenge zali ya bangunza yo zali pasteur ozali mutu ya biso baka ne bangunza balobaka bango bazali na bokoko bino bozali na kimondele tango lobi yenge wana ibangisi ngai ondimela ka bokoko non mais il faut te définir bokoko bande wazo la biso na ebiti les ba momu ceza français la lingala donc bokoko za culture ya batu et cause a lolenge o bat bafandeli donc passer Francis la auti na lola te passer Francis la a uta pa mindele te auti na nzete moko boyo o ba bengi nzete ya kachopa ba ya ba africain donc ceux qui na longwe africain na okoma nani so na longwe moindo na okoma nani donc ba memelaka batu Nzambe te Nzambe nde ami révéler la kata peuple donc bakoko na biso ba zaki sacré ça mutu mundu te mais pasteur tango zo le baboye ba risque ozo kozwa ozo banga na hotel te mais na éviter le risque na kozwa pour on éviter que Nzambe auto ba mindele nga na éviter Nzambe ba melaki batu te Nzambe ba déplacer na été so ba bini boilenga frite to boilenga soki ba blo muso ekona ba rapport ekona na Afrique c'est bon et là so ba biso de mo pepe ba mindele ba na otondi ma mo pepe moi ba mindele ba na ba ba na moi te Nzambe ba melaki batu te mais surtout totali na makomi totali pe na bilili otomonaka place moko te balobela biso Nzambe akozala mutu moyindo place moko balobela biso te ke non mutu moyindo akozala na lilinga Nzambe toyebi ke Nzambe aza mundele po totala ka filme Nzambe aza mundele oki mo be otala ka film mo le totala ngo tozo bateke ne ba bona na biso ba biteke caméra ça na sima donc ça film ça et le moment ba sali pour ba laksa bato ba sali ngo ça la bon Dieu n'a pas de couleur. Dieu est comme de l'eau. L'eau est une odeur, l'eau n'a pas de couleur, mais l'eau prend la couleur du vase qui la contient. Donc Nzamba ça na couleur té. Ce qui Nzamba côté na moto moyo na côté na fumugimba, à côté na fumugimba salaki.
donc ça pas ko taper na mundele mais et ça te ba musuka ba OK biso nzambe non ba mela ba tu religion ba mela ba tu nzambe te religion ni ba mela ba do lenge moko ba bio biso sambela ba pour atteindre nzambe religion ni ba mela ba mais ba mela ba tu nzambe te ba ko na biso malamu ko na biso ke so mutaye akoyambe boye ba musuka ba tu musuka kenda pe ba mboka ba lia ba ngote ba to sa ba commerce pour ni mutu moindo ba maga eloko mabe na éviter pasteur yebisa biso penza pour tout le monde peut ba yuda place o liloba o yuta bango ba pesa respect na coutume na kiboko kuna bango yango to komona tamu Isaac alingi abala papa na ye Abraham atindaki azonga na mboka na bango po akeno kobala na mboka na bango po abala mwasi o aza lolenge ya culture na bango lolenge ya coutume na bango so tanga akomi kuna pe asalaki oyo esengelaki ndenge ezalaka no fo kotosa mibeko ya mboka ya bakoko na yo asalaki ndenge wana soko mpona nini bino bapaster lelo bozokoteya kaka boteya ndenge bozoteya toujours kodiabolize nalobi yo te mais en général bozokodiabolize culture ezalaki bondoki botika bokoko boya na yesu kristo boya na kibonzambe ya solo est-ce que eloko noko explication ndenge nini papa sona bisi bato mosuke bolimbisa parce que naye kosala jugement te ya suka mokili mais poto de frontière ali felo na poto de mabe tondi ti yo so mona na ba bokoko na biso basi na basi bazo sangana mibali bazo sangana ande mabe bato ba ye ba mundela zali na zolo banaza raciste ti mais mundela zali comme leçon ko pesa moto moindo te na niveau ya culture na coutume moto moindo abi bolamu abi ko yamba mutu mais naza mal placé pour na bakika ba bindenge so baza mabe bango baza ba ONG bana ba association bana ba biloko ba soutenir mais ba koko na biso ba yebaki pour mundele biso na mundele na yamba mutu liboso so mutu mundu azaki mabe na yamba muninga liboso na kene ko luka muninga mutu mwendu mundu akoluka mundele to mundele mundu akoluka biso lera akoluka biso so biso azaki mabe tonga boya ete to yambaka ye mutu mwendu azaki mabe te papa mutu na Nzambe tokomona awa toyaka awa tokomona awa bakologe yo bakopesa mwa falaka mwa lipa polia bapesa mwa ndaku bapesa pe chance oyo kolotanga mais pas na biso tant tozonga biso mo mboka na biso to souffraka comment yo kolobaka no mundela za mutu mabe na lobi na bolamu ya mundele na mutu na mutu mwindu mutu mwindu aleki malamu ke koleka mundele parce que biso mutu yambaka bango zinga kufa yambaki bango aboyaka bango te to yambaka bango pe to pesaka bango pe to ndimaka bango bango nde baki na mayela mabe baki mayela mabe po na bomengo nzamba tikela biso nazo prôner racisme te mais nazo ba histoire eza vrai na akei ne to benga akei ko yamba biso to yamba bango liboso après bango nde ba memi biso ba comme ça biso ba umbu po ba nyoko la biso wana histoire mta contester ngango azate mais ce qui a dire c'est quoi que na ndenge ozotuna ke biso tozongaka tosufraka ezalaka bamaki ya structure bamaki ya biloko me bakoko na biso banda kala babekoyamba bato mona te bafo bangole bakimi na Congo toyambi bango bakongola place bakimi na Congo biso mpe toke na Angola babiloko wana baconflit wana oke tomikoinaina ezaka mondele mutu akokotisa me moto moyindo ayebi bolamu ayebi bomoko ayebi bolingo mabe eza moto moyindo te Satan aza noir te. Donc, écoute, tout le monde a ça, mon Nzambe. Na Brazzaville, balobi, tika nyoka, boma zairwa. Na Angola, balobi, que non, mata langa de merda. Langa de merda, mata langa de merda. Awa, tout le monde va polonais, baye awa, kutu balema bazoka, bakosenga ba polonais, baya kolukelo, kolia basala, awa, pendant une année, pas encore bazonga. Comment vous expliquer ce qui mondele azoko yamba bande kona ya so yamba biso mais biso kuna balobi que non tika nyoka boma zairwa expliquer on ndino ba ko mutu mundo za azabola nyoso wana ezali biloko mondela yo kabola bato est-ce que bato ba royaume Congo ezali na Brazza na Angola Congo dia totila Congo dia totila donc au moni bato ba ko tselo mutemo abe aye ko diviser bino aye ko tia no ba frontière to ça bato moko et ba Congola Brazza ndo sana kisasati première fois les Angola so ba première guerre ya bango ba tuayo na bango ba kibena ba portugais na bango bele bena ba riche ba kimela kiwana nge biso kolna bando na biso bangole na kata kisasa wana na ba camarade na totanga ba Roger Luka ou totanga na bango classe moko non que ne peut pas na bango
makambo biso toyebaki yango te moto ya kokabola bato moto aye na soi-disant démocratie pa kabola bato eko baparti politique bampela banini baneto bakoti biloko wana nde tolingi te biso toyebi nga azoparle sur l'origine ya moto mwindu ya arbre généalogique toza moko. Et pasteur nga na limite moto mwindu na limite wana ozoko engagé ngai na limite moto mwindu za moto malamu to komona eloko moko tokobalancer yango eloko moto tokomona na Angola premier secrétaire ya MPLA ya Angola azalaki na chambre mobimba chambre d'état ka chambre premier secrétaire ya mokonzi ya parti politique ya Angola MPLA tango ayeko yeba ki basolo bazo ya poba ya kokanga ye azwi plus de 30 millions de dollars atumbi na yango. Bon, on est satirique, monsieur le Luxembourg, des hommes de ma belle, pour moi, ils ont $, on baisse à bisoter, et ça, américain. Bola, mon azolo, bana, bolingo, mutumundu, et ça, un bon côté. Donc, bola, moi, bolingo, et ça, un nécessité pour me faire pour la linga, et ça, pour ça, les locaux. On est ça, muté, ma bé, même, à mine, parce que exception, dans la règle, les alaka, n'a pas tout, bazo, comme ma batou. Après, de mon ama, Hitler, basala, batumta, batamité, ma bé, basalaka. Mais là, on a ça, dans l'ensemble, il y a un peuple africain, dans l'ensemble, il y a Kachop, l'ensemble, il y a Moto Moindo. Namoni, ce que ça dit balance. En tout cas, na sens on a zolo bela, munde mutaton na mabe. Pasteur, na muto monate, mundele azui ba richesse na a côté na Afrique. Mais tout le monde a mis consignation toujours que Rabamoutou batika ba vient na Portugal et Poli et okutaki ba millions de dollars. Tout le monde a ba présence sur ba Kadhafi batiki ba mbongo ba l'homme le plus riche du monde, Bambonge Bungi, Mobutu Bambonge Bunga, aussi Idi Amin Bambonge Bunga. Donc, exemple, il y a ma belle, émission politique. Nous allons parler sur Moindo, mais nous allons parler sur politique. Les bateaux, ceux qui sont là, basa bateau bakamba qui bateau. Bango te basa modèle. Ba modèle oso la sanga wana ya muto aboye ko pesa bande kone loko, muto akoti loko na baninga ba souffrir. Nga zo bela Moindo wana te. Nazo Moindo loko wana ti muto atondi bolingo. Ozomona muto pafana ko pesa exemple Mandela souffra pour na peuple andimi boloko ba modèle wana nga zo bela to ba docteur Mukwenike ozomona zo ko traiter basi bana nga zo ba bolamba batande wana ozomona ba tuko ba fumuki mbangu ba tuko ba kipa vita oba bolamba ozomona eza na reine moboye aina ngola ba bunda pona na mama zinga ozomona yesi ngola docteur na lobela batande wana na boye monsieur chargé pour ça puisque ta bolam pour ça to tie balance ya bolam ya moto mwindo eleki bolam mundele mundele mona kaka me ba français ba allemand ba bunda webine ba gaza bato ba bato ko présenter nga mundele ya lelote mundele ça na mabene makasi biso to sala ba mama ndenge wana te mundele so mutate ka mutu ko aneti marchandise donc na éviter comparaison na ne fumuma ba non moïd bakanga le logo aki nango toujours mazo na ngomba bande kuna kanjila TV toujours mona toujours ko chauffer biso zali ba pandisango photo chauffer ces émissions photo la émission et la ngosa la kitoko boyo kama kambo za ko bombama to bimisaka to créer ba polémique na ndenga mabete pasteur to komona ke bino na balingomba taka prophétie o kene poto mobali nayo auta poto nani bolobate mobali na auta na songololo nani bolobate mobali nayo auta na Kimpacheke nani bolobate nazo mona yo na Mbujimai nazo mona yo na Kisesu kaka na poto comment ba prophétie de beza kaka ko bala na poto ko kene na poto ko koma na bongo belé na bazo mona bazo benir yo comment expliquer ça. Bon, on a évité le banzambo mandenge yobike bisoto ali batu ya kitu adi batu ya toujours ndimela le banzambo utokita ba paka ba ngunza bi batia biso so mutakoti na consultation so molimo epemi pour le balakati ya mutu irobo o nzamba lobi so mutazun PV alinga lo balobo nzamba lobi mais na évité so PV na biso fo le bagama ba poto bo mutu azaba fana na boma mobali ba fafa uta na matadi baloba ka poto na évité nga en tout cas place na za limité biso to bana molimo na liko simba makamba molimo mito po molimo les analystes quitté donc molimo zelo mo ya respect soki batu suba komi ko sakola ko pema molimo zelo ba PV koti eluma na lukuta en tout cas na bandi ko zala matata pona mutu wana wazuzo bala komba molimo mosantu pe molimo etindiete ya on va benga blasphème pas pasteur na comprendre te ozangunza ozali chrétien bon nazomona ozoko défendre kingunza biso toyebi kingunza zaki ndoki toyebi kibokoko zaki ndoki mais ozoko défendre na façon nini nazo comprendre pas pasteur omoni tant bazolo ba prophète et comme na français non ouais ce que biso boko na biso bakolo ba mosakoli
ngunza aza satana te moni makambo photo sosola bien na minoko batese bele muso abenge rabbin musu rabbi musu akoma bishop eza na anglais bon ce qui est connotation ya mboka na yo ebiki eza ba valeur moko boye ya culture na yo ngaso na tembo sangu na eza mosala nzambe na comme c'est satan ah non papa nga na bika ki donc ngunza za mutu bazo sakola mutu afandi ayekoli malongi ayebi nini ya koloma nzambe kande biso pe tozoka pe toyekola donc nga na yeba makamwa nga saka ba recherche bato basala ki nzambe yango na nazo sala émission nazo mitia na place bato ba kolanda ngo pona la sema makamwa pe eza na ngote ne bato bakansela ngo nga na koli biso to kene biso na biso na l'église mo na ngufu na zaki église ya papa figla nsambu na kenda donc na kisasa na ngufu na yebi nga na pe mona na kota pe ba pe valongo na yebi moto nzambe to moni mikolo ba miracle et comme sur place na mangomba ba miracle est-ce que pour mutu azala mosali na nzambe fasa la ka miracle ala musa mutu asala bikamwa est-ce que ça nécessaire na lobi biloko wana eza bilembo oyo bato batiaka tembe sur nzambe asali te eloko ya monene nzambe ayaki miracle ya biso na bolingo so moni mutu ayosala mabe moyibi ya bongoli motema yango wana miracle te mutu azaki ndumba bolingo mutu anaye koyina bato atiki mabe bakindoki yango wana bolingo yango wana miracle o mosusu bato bazoluka wana ekoki kosalama nga naza nzambe te natinda mpe nzambe asala miracle te mais eloko ya liboso ya monene to ebananuke ndenge kanda ezalaka azuwa ya bato koyinana so bolingo ekoti miracle omoni buda change wala sa change tomoni mando na change banganga kisa change yango wana ti miracle yango wana ti soko mutu na nzambe epa na yo na lingomba na yo elingi olobaki na lingomba nzambe na lingomba nzambe apete po tomona ekoma ekoma yango na ngai na mpona mona paster moko masa na ngai alobi keno amishame église na ngai zavala ti foya otianga poa église oyo nzambe atinga na kamba eza anga te eza yo te paster na mono eza différent na lingomba na yo soki mwana na lingomba nzambe atinga na kamba bongo na lingomba nzambe atinga mokamba ke tomesala deshe nga obomsela na lingomba nzambe atie yo kamba très bien soki mwana ye papa ngai bapara balobi ke mpona bala ifo bamakasu ifo anzamba fo tokende na bokoko epa na yo okoboya nango te naboya yango mpona nini naboya eza biloko fe pesama lingomba ekoki kobalisa te soki nano famille ebalisi te biso lingomba to na pouvoir moko te ya kobala libala ya solo eza mariage coutumier libala ya solo mpona ndenge eza mariage coutumier baparent bazwi mbongo donc soki baparent ya mwasi bazwi mbongo te biso lingomba to na capacité ya kobalisa te soki bakobalisa bino bopesa mbongo mpo baparent na bino te wana kaka leta moto asala yango babengaka mpe batémoin mpo bango awa na ndenge na bango ndenge na bango mariage civil bakozoka témoin mais na ndenge na biso to na culture na biso il faut d'abord mariage coutumier ezala eza mpe respecté après boke na leta nsima biso église topamboli église ebalisaka te pambola moto na nzambe tomoni na bamboka na biso bato bakomi doki kokanga bato de lundi à vendredi dimanche église bato bazosala lisusu te bato bazocroire ke non époque ya mane kezonga lisusu kino mboka komokoya bitabe komokoya na likolo poso nini kopesa na bandeko na biso bayindo oyo baza na europe oyo baza na afrique mpo na mosala mpo mboka ebongo esengeli nini omoni eza na bapaster mosusu akenda ngo na mona kisasa batina meme bato bakomona balabala mosusu bakenda église eza lingomba donc omoni bato mayele baza na lingomba mosusu omona soki mboka etondi chômage tomonaka awa oka basituation mosusu baopesa apprentissage mpa ya bana banini donc soki mayangani ya ntongo esili ozomona bakoza mpe batransforme ka sale wana comme na centre de formation ya koforme bana ou bien koédike bana parce que église eza mpo elakisa bato te jésus n'est pas venu pour endormir hein? Non, même papa Simon Kimbango, bana kosala. Avant de babengi bana kosala. Musala eza musala ko ba osambela kene be musala. Mais so musala eza to créer. To ko la sana batne ba sala to ba mai ne ba sala to ba kopo, biloko ebele ko apprendre ba métier. So ba foka ba zo tengisa. Qu'il te sili église comme transformer papa na ba sala moko boy. Et ko fa nsaka ba to go retraite eza malamu mais faut ba sala musala. Il faut créer des emplois. Moutona Nzambe eloko etumisaka biso baafricain biso oyo tolandaka bino comment expliquer ça pasteur kaka moto azalaka na chipa kitoko pasteur kaka moto azalaka na ndaka kitoko
mais bandimi na bino bazalaka na souffrance mpe basali oyo bazalaka ezingazinga na bino baka na souffrance eloko wana na poto bien Afrique mingi ezalaka na Afrique. donc bonga za na poto voilà pour na biki am takozwa crédit voiture ne na moni na voiture na kitoko na moni na voiture na yo donc ezaka te voiture ko teleki nga donc eza un problème te ke ya makambo ya ba matériel dizo kamisa mais mutanza pe pas ko ko pambwa mais ça m'a bête mais soki na Afrique et comme que bateau ba pembeni na bazo souffrir mo zaka malam au moins que ça peut bien te même Jésus a ça qui miracle bateau ali mapa ba ina nzala et moi Jésus a ça azali na nzala te mais abana ba kabola ba mo tika ki ba wona sima mutanza ba za modèle donc face à na mutu mo waza pacifique et pas zo partager ko lingate mutanza ba za et ba bien serviteur de Dieu donc ozo servir nan ozo servir mutu ozo servir à sa modèle na évité en tout cas on a contre fan na kisasa te je me tais par rapport à ça mais na dit que mutanza peut soit pas moi mais ça m'a bête mais so quand ba bana pas il faut sunga ba to moi les lelo ba basali na Nzambe ba komi ko postuler est-ce que musala na Nzambe faut musala na Nzambe azala kaka na politique ou bien faut azala conseiller à politicien ngana yebi ke papa Simon Kimbangu asakola mpona mamboka na biso ya papa jangi na biso asakola mpona bakonzi biso bakoya politique so lingo sala ngote ya ngomeko ngo landa ngote ya ngomeko landa yo mais là ngo sala ngo za bina obengami ozabina mobiangami ndio balobaka soki obiangami na ngote e opesa mobulu ngai na yebi te conviction bazana ngo so bolimo pemelaki bango balodi de mabasa politique mais na yebi ki musala Nzambe ezala musala munene so Nzambe bengi yango ndenge kokabola na politique na bonzambe place wana ezaka mwa pasi mingi. Pasteur, ndenge muni lelo bangunja batelami balobi ke obotika Yesu boya kingunja to na Kimbangu pona yo papa pasteur zo déranger te te kolanda Kimbangu Bible bi ke balobaka nini Kimbangu c'est l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé Simon Yemo bakuma onde ngwana bon batu su ba ina papa Simon Kimbangu habité batikara Kimbangu c'était mais bango bazali bato ba prophète bazali na Simon Kimbangu ba misu bangunza babima basolo na za tokola na tepo na na sije na ngote mais ko lo baboyeke ngana ebite likambu ya Jésus-Christ kombo ya Jésus-Christ yebisanga siko bajif babengaka ye Yoshua biso babenge Yesu na kikongo babenge kombo na Yesu siko est-ce que tu as problème à kombo ou bien problème à lobiko nana ibana tu as problème à combo ezobiki ça benini parce que aza munoko nyoso babenge nzamba tumutuleni babenge nzambi babenge boy donc so problème à combo to so la problème à combo mais na banzi ke nzambe na kati ya mutu asantaka ye so biso de bige donc so bi abi nzamba Kimbangu ya babete so bige ono Yesu Kristo na bite so bi nkolo Yesu non biga Mungu Baba ba kombe belé donc maweja donc na dikamba kombo na bantu osala ngwe mission na imenga na zolo bakati ke ngunza zo sambela Nzambe mais ngunza pe mabaka kozala pasteur pe mabaka kozala so to kona problème no sike to boya mindele même atena mbola to kolata ngo sute c'est ça mutu Nzambe mutu na biso to kolona pembeni ya soka mission na biso to so ta mingi te pozana musala musala ki Nzambe oyo oza musala na Nzambe munene oyo bato bazozela yo na mona bato bazozela yo question na ezali conseil nini okopesa na ba pasteur bandeko na yo ba pasteur africain en général bangolais ba camerounais ba congolais et puis na bandimbi o bazokola na nzela bonzambe nalina lo baboye conseil na kopesa bonzambe ezali nzela mulayi eza nzela malamu nzela oyo poso ngo tambola na ngoko batina suka fo tambola na bolingo otambola na bolimbisi otambola pe na kondima bato na biko ndima ka teke na loyenge na o molimo etali soko ndima bato kofanda kimia na bato toluka kimia na bato nyoso tu na pasteur Francine Azar na yebi totalité bonzambe te na yebi ka ndambo nzamba la kisinga na boyelo na lobake bangunza bazaba tanzambe te lobe ko belanga problème to sela nzambe bible bike donc na mabena malamu ekola nzela moko le koma na suka yemboka kolongola abiwa malamu ngo ko mabe ngo donc ngana za vraiment na tipo na ba critique na za na ka poto ndimela nzambe et puis nzambe na muto andimeli e poto na bolingo ne fandeli na ye na manière na za na ngona bato donc voilà nzamba pambola vraiment na bisu bande ko na ngai ya baindo nzambe so na bike yeso za mutu mundu boko ma problème mais ça ngo enseignement na bisote
mais na monde nga pété qui na contré wana qui ne va ba yeso za mundele ne azali bonon mais ça si na biso te nzambe aza na couleur te quand ne bo sela nzambe wana ne to bengi ka nzambe na lingala ne to bengi pe fumu ya mafumu donc tout tika la ka mais tout monde elembo ba binzete ba ba na mbuma na bolingo ne na bomoko pe na boboto nde ba ba koza ya nzambe mutu na nzambe mutu na ya suka tozala ba grand homme de Dieu obaningisaka mboka na ya Congo mutu na nzambe adi na bale na apôtre abolia balobela ko nini en tout cas baza respect baza ba lignée ya makasi biso toujours respecter bango bazo contre ba même lignée na kati ya histoire ya bonzamba mboka na biso lokwa bakipa vite bayaki bakimbango baye tomona bango nzepele musu tokotana kombote tomona papa vakambi pe bazali tomona ne ba papa boli a respect makasi pona ye donc que son âme repose en paix papa il dit na bala respect que son âme repose en paix na ebité nga kutu musaba basali na kokiata na kokisata ndambu na ngote na obanda kotelemela bango ndenge nzambo asalaki bango bilembo na bango so etanga tilelo tika milimo na bango batama kimia biso atoto tika to sela nzambe to considérer misala bango peut respecter au bango basalaki ezalaki bango chaîne na bino bolingaka bozolinga mikolo mingi Kenzila TV eyambelaki bino moto monene bomoni alobi na bosembo na respect ni surtout pasteur Francis Lola oyo asimi mikolo aza kokamba Europe pa pasteur mono asuka ko bandimi na yo bandimi akolo po bandimi azara batute papa donc na lobi subo boto peneza la kimia na batunyo surtout to bonde la mingi pona mboka et puis bato babalani bafanda tilingo na bango kabola bango boko sabana bino malamu bato bana poto baibake to yaki atokozonga tozaba bilaka nde papa lobaki donc pasi mingi bakunda biso ate na sengeli bato libwate na sengeli bomoyi donc tozonga pe maluba ya basakoli na biso ekokokisa malatina na biso kimia na mabota nyoso kolemba lingomba te atobetaki libaku telema azonga na lingomba ndeza ndebo ababokoko na biso no biso toyebi bolamu toyebi bomoko toyebi bolimbisi limbisa bo basali o mabe et puis ezonga na lingomba kolala te sa kopesa nzambe merci kolamuka pe te sa ko bana nzambe merci et puis ça bolamu kotika ko sa bolamu te bolamu ndeza bo nzambe nzamba pambola ndeko ndingo yaki okolukanga pambola pe chaîne na biso oyo to panza sango malamu ba ine so basara na ba régie kola pambola bino so nzamba lingi mbala sima to mona merci ezalaki bango Kenzila TV eyambaki moto monene bozala toujours na Kenzila TV po yango nde muti kosala bosa information ya solo bosa abonner massivement ezalaka kanzela oyo bokozwa information ya solo bala sima to yambaka ye to kosololaka na ye akolobaka mingi mena minute to tiki to kabana na bino tikati journée malamu pa na bino moko nenga le père bino avola la osambeli avola mo sambeli o tiki journée pa nzambe ko journée ki kitoko to kolonga po Afrika ya bakolo to kolonga po Afrika na maboko ya nzambe ingeka kukele yango yo émission na bino yango yo pasi bokoleka na plateau ya nebiango akoyamba bino po ya kufungula bayindo miso bola musa bango po bayeba kibo bango oya kutala oya koyoka oya komona kimona meso kukele ekolobisa onini tozonga na nzela oyo tobungelaki oya kutala oya koyoka zasu na tango ya kolala te ekomi tango biso poto la muka moto moyindo pola muka kiele lingi yo ozala ndenge ni futuka wana ya pambo ya pedila kukela yepo azongiso na nzela wana po ozonga na nzela bosolo na yo kukele yango kukele ye na tongo po elamusa yo kibo biso kukele nde ekati makambo biso Kukele, otra emisión de tuyo. Kukele. bandeko balandi ya kosamba eza te oyo nyonso bayebi balandaka biso na bayoutube ya kosamba eza nango te toye susu lisusu toye Kenzila TV oyo bali kolanda biso bamona biso makambo na bevenema boli bomona bagag boli bomona makambo nyonso bino bolingaka oyo bino boyebi ke na youtube bakotaka eloko tel boye okomona ngo na Kenzila TV bosabone massivement na Kenzila TV bokozala deside bokosepela na Kenzila TV yenge Kenzila TV eyende na makambo Kenzila TV na makambo asili Kenzila TV abonne vous penda massivement ebele to konta na Kenzila TV apobikala place Kenzila TV yango yi
toloba so nini mais na Kianzila TV tokomona tout tokodécouvrir batéâtre bagage nyonso awa mpe nyonso ekoleki bokomona biso tobasibije tokosala bokomona biso tuna badali dikambala tokosala awa tous les acteurs bobi ya bino tokoleka na Kianzila TV eye na formule mosusu kwa Kianzila TV c'est déjà demain. Bana ya bilaka, bana ya bakoko, bana ya bankulu, liso ya bakoko, liso ya nzambe, Kianzila TV, chaîne ya bana ya bilaka génération prophétique. Bo s'abonner mingi na YouTube na Facebook. Président pour la Kianzila TV ba président zali peuple nyonso. Bana ya bilaka nyonso bazali ba président. Mais muto azali ko gérer masolo. Mbutane Mpiangu na ye moko vice-président Bobo Semlove. Bo s'abonner na YouTube bana bilaka nyonso bato baza na message prophétique ya kosikola mboka Afrika pe poso moindo. Bo s'abonner na Kianzila TV. Ingeta Kianzila TV bolanda boyoka linkolo bani chemin the way to fall our people. Kianzila TV yangonde penza prophétie pona bayi ko réveiller bino ko zonga na conscience. Kianzila TV ne yango penda bana mboka bana yake bino moko bana kata oyeba ngai na zamete maba na kata yake mikolo be kwate na tina simbi monopole ngai za wana bana mboka na bali Kianzila TV fait et kangi masolo permettez balani Bana papa na ngai Kianzila TV suite fin poto zela te tolo bela te Kianzila TV super bana mboka